Ekozalaka esengo na kati ya mitema na biso na mamomoi na ntango molai mpela moko ya koyeba ete ya solo toalaka bongo mike to mpe ebele etuluku mpenza oboso etondo eke na kati ya mokolo moyelo na ntina ya kolanda bongo manaka moye tolinga biso banso masolo ya banoko na baata basi penepene ya bango mei bakobi misala ya Walongo Fumu Kimbangu Wangikulu Wasifi Walendo Walunungu eye atikelaki bango mpo na kopesa bongo lobiko na loposo moyindo kino na ngomba ya bilaka motangisi ye tokozalaka na bango butu lokola moi koko ya suka ya mboka. Bomesano bomemi ete ya solo totambolaka biso moko te bisanga bisobe tokataka yango elongo na bango baata basi mpela moko banoko tokobanda bongo na noko mbongo mbongo noko mbongo mbongo mbote na bino mpe boni bokolongono bwa nzoto. Mbote noko Mulopwe, mbote na balandi banso bazali kolanda biso mpenza, tozali malamu, toliki ete bango mpe esika bazwami bazali malamu, topesi bango mbote makasi mpe bakoba kolandaka manaka oyo. Matondo mingi tata mwasi Imvale, mbote na bino mpe boni bokolongono bwa nzoto. Mbote noko Mulopwe, bokolongono bwa nzoto eza malamu, mbote mpe na baye banso balula kolanda masolo ya ba tata mwasi na koko ya suka mboka na banoko mpo tobakisa bango atako baza motema mabe kasi bakoki kolonga biso te. Matondo mingi noko Tambi Konka Muyenge Kienu mpe mbote na bino boni bokolongo bwa nzoto. Mbote noko Mulopwe mpe na ba fidèles téléspectateurs ya Mvom Télévision bazwaka libako kolandaka biso mokolo na mokolo mingi mingi na kati ya manaka na biso masolo ya banoko na batata basi. Faut ko préciser masolo ya banoko na batata basi côté ya batata basi na banoko te, benoko na tata basi. Banoko nde na batata basi. Côté ya santé, kimia kimia mpenza ezali na kati na etumba. Kimia na kati ya etumba. Tata mwasi Monyama, mbote na yo awa bokongelangela boye tokobanga kotuna mituna kasi boni bokolongo bwa nzoto. Bokolongolo bwa nzoto bozali malamu nde kaka bozali komona mpe mbote na bandeko banso baye bazali kolanda biso mokolo mwa lelo. Po bango mei mpe bakwami kuna na kati ya monyolo mpenza noko botale bali banoko bayi mitema mabe kasi boni bokolongo bwa nzoto mpe mbote na bino. Mbote noko Mulopwe, mbote na bandeko yonso bazoi bongo libaku ya kolanda biso mokolo mwa lelo na masolo ya banoko na batata basi. Eyali na eloko ya kotia bizeuzeu te, eyali masolo ya banoko na batata basi. Omoni te tozali kobatela bango na kati. Ngai nabateli tata mwasi Moniama kuna, noko mbongo mbongo abateli bongo tata mwasi Mvale. Ekenda bato etikala bato. Etikala bato. Bandeko balandi epai na epai tobengana tosangana lisanga topanza sango bilei ya kitoko kolia yango yo moko te lia yango na baninga mpona kopesa bongo bokolongono ya nsuni mpe ya molimo na kati ya bomoi na biso banso. Koko ya suka mboka Fumukusu Kiangu Nzala Panda na Ngola mokobi misala ya Walungu Fumu Kimbangu Yenge Kienu. Matondo mingi. Boni bokolongono bwa santé. Bokolongono bwa nzoto kimia na kati ya etumba oyo toyelaki ya lobiko ya bayindo tokolikia yenge na biso ekoleka te kuna epai ya noko Ndombele Botale mpo na nini te tata mwasi Zikonza Moniama mpo na nini pe te noko Tambi Koka tata mwasi Mvale Kokia bongo kolo misolo noko Mbongo Mbongo oyo makambo ya banoko na batata basi tokotala te mpo nini wana ezalaka mwa bitumba moko ya bango mpe bandeko balandi kimia ezala na bino na bisika bozwami. Balobaka mobali na mwasi to mwasi na mobali mingi mingi eza kaka elobeli, tokoteli mutu te. Matondo mingi koko ya suka ya mboka. Bandeko balandi epai na epai basujet yali bebo mokolo mwa lelo ekouta epai na bino, ekouta epai ya baye balinga bongo boyebi okati ya bozindo. Lolendo na biso ekozalaka ntango tobikeli na bomoi motangisi moye balakaki yambo bozongi ya bango mei tobikeli bango na bomoi mpe na kati ya Congo demokratiki mingi mpenza onte ya ekolo mpe Afrika molongo mobimba na yango. Ba sujet ibongo bebo, tokoloba simba likambo etali bongo moto mpe ya bato ya tembe, eteni ya leopard ekoleka bongo pamba te ongamboli ya biso. Tokosimba ba sujet ya mokili mobimba longe mokili ekoningana nungunungu epai na epai. Tokovanda bongo na maye manso oyo ekotungisaka bongo mitema na bino. Motuna moko moko, ibale ibale, isato to binei ekouta banoko ba ata basi pela moko yo ndeko na kati ya ndako okolanda bongo Mvamu Television na biteni inso ya mokili okamatami. Koko tobelemi epai na bino mokomelo ya biso motuna ekozala ete mokili ya baindo kimia edzangi edzangi mpe edzangi koleka lisusu mokolo mwa lelo. Na mokili yango ya koboma mokili ya baindo, tobikeli ete bokasi ya bomoto ya bato emonani okati ya mokili ya bayi bongo na pete to ba faible. Tobikeli ete mokili ya Amerika etelemaki, ekamati mikano ya kozwa pepo mpe babundi na bango kino na mboka Venezuela. Bayei, babeti manduki mpe bakangi tata mokonzi ya ekolo ye wana, bakei na ye epai na bango. Bamosambisi bango, bamotie bango na boloko mpe bakamati mokano ete bango mei bakokamba bongo Venezuela kino maponomi ekoya na mikolo ekolanda. Na maye manso ezalaki bongo Afrika nde ekomono mpasi. Ntango tobikeli eyingeli okati ya bandeko esusu mpo na pitolo na bango, elingi kotangisa biso likambo kani ekolo eye olobaki ete esi banuni mobange esi akomi mobange atikali obie nyoka ya pamba. Kasi tala makambo ase na kati ya mokili. Totanga nini na kati ya eteni wana? Matondo mingi noko Mulopwe elongo na bandeko balandi banso. Kotanga bilembo bya bileko bya tango. Toza koyebisa bino butu moi. Bosala ngele. Botala bilembo. Etats-Unis asi anuni, akomi na suka. Kasi na bomoi ya moto, soki alingi kowa, akozalaka na bokono mobimba oyo ekokumba ye na liwa. Lelo kotala molongo na esika ekomi, mpo na kolakisa ete bokonzi ya loposo pembe esili. Trump ale pambo eza na ndobo. Tango bake kokanga mokonzi ya Venezuela, bato babandi Etats-Unis aza makasi. Nzoka aza makasi te po ndenge bamesana ba utiliser kaka basaleli mwana mboka Venezuela asala trahison mpo mokonzi wana akangama. Soki bakendeki na ndenge kaka ya mandoki balingaki kolonga te, kasi basalaki trahison na kati wana, baye bakangaki système ya detection nde ba facilite bango bakota mpe bakanga mokonzi. Nzoka acte wana ntango Trump azosala likambo wana a viole charte ya Nations Unies. Donc abomi fonctionnement ya Nations Unies na ba charte na mibeko oyo batia, a viole souveraineté ya Etat moko oyo ezali souverain, oyo azali membre na kati ya Nations Unies. Elingi koloba moto nyonso na mokili sikoyo bosala na bino oyo bolingi, mibeko ekufi. Asukeli wana te, akei lisusu alobi Etats-Unis elongwe na 66 organismes ya Nations Unies. Lisusu tango asali bongo, kasi esili Nations Unies soki ezali lokola ndako batongi eza kobukana bukana bukana bukana. Alongwe wana akei lisusu na OTAN, akei na ile wana ya Danemark babengi na monoko na bango Greenland, angenza mango ekaboli bango te. Sikoyo ba français Senat na bango kutu eza kosenga Macron, bango bazo voter mibeko France alongwa ne na OTAN. Kaka na likambo Trump asali elingi koloba asi abomi Nations Unies, mibeko ekufi, nyonso ekufi. Nzoka bango badondwaka tango oyo basalaki bomoko Nations Unies wana ezalaki bango nde mitu oyo bakambi mokili sikoyo. Sikoyo lokola abomi yango, kasi elingi koloba ke motu ya sika nde elingi ebotama. Yango wana oyo ya kala ezokufa. Mpo na sikoyo, ezala Russie, ezala Chine, Chine akoki lelo kokende kozwa Taiwan na ye, Coree du Nord a recuperer Coree du Sud, Russie a recuperer ba etats na ye nionso, moto a violer lisusu mibeko azali te mpo mibeko si ba viola si ekufa. Trump nde abomi mibeko. Sikoyo elingi koloba tolongwe na mokili oyo Etats-Unis na Europe bazalaki kodondwa, toza kokota sikoyo na mokili ya sika, transition wana bozomona makambo ezokende osalemaka. Afrika sala ngele. Matondo mingi. Matondo mingi koko ya suka ya mboka, bandeko bolandi, balandi, tolandi pe tobikeli biso na bino. Noko Botale, toye o ngambo lya bino kuna, mituna eyingiyeli o kati ya bongo, mokili Afrika, molongo pe manso na yango, malobo epai na bino o boso ya koko ya suka ya mboka. Matondo lisusu noko Mulopwe, matondo na bandeko balandi. Tango yonso tokosengaka na bino bolandaka biso sans tendance et sans parti pris. Lelo tozali kotala kasi to tozali komona te. Tango yonso tolobaka tokataka bazamba ba bibale mpe bisobe mpo ya koluka be bolamu ya mabota ya baindo. N'esongi ya nzela bowuti kosimba actualite esika mokili ekomi lelo. Kasi biso tokozonga lisusu awa epai na biso na mabele ya Afelika. Kaka Trump oyo akangi president ya Venezuela Maduro alaki pe ba dirigeants ya baindo. Balobi arrestation wana ekosuka kaka kuna te, sima ya Colombie, sima ya Iran, Afrique pe abongama. Et ba contrat mosusu ba signaki na ba dirigeants ya Afrika, entre autres ya biso awa, bayeba que ezali makambo ya ba minerais, eza kobalana te na makambo ya ba constitution ya kokamba mboka. Kuna moto akosimba te. Moto oyo akomi, tozongi na esika noko Mulopwe bauti koloba, ye moto wana mobange wana ayei, passation ya bokonzi ezali kokenda na Asie. Mais likambo yango ndenge eleki, Asie oyo azali kowela kozwa, kopusana kozwa ngwende ya bokonzi, on dirait azali kotikala nsima. Moto oyo aza kokenda na kosukisa tango pe mibu na ye, ye wana alingi lisusu a semer terreur yambo akenda. Terreur wana bato bako subir yango, biso mingi baye tozali na renaissance. Kasi peut-etre moto oyo azali koya ko heriter ngwende ya bokonzi te. Kobanga ezali, soko basali repression wana, bako retarder lisusu nouveau ne wana te, to ekobalana ndenge nini, de peur que mosusu a succeder na bokonzi po ye basimbi ye te, mais bakei lisusu ko aneantir oyo azali en voie ya kobotama na mikolo ezali koya. Matondo mingi noko mbongo mbongo ah noko botale ah, emonani mpenza te noko mbongo mbongo azalaki deja na posa ya mituna. Matondo noko botale. Makambi ya mokolo nde basali justice. Babanda liboso bango babandi na suka. Longonia. Bolongola somo. Omoni soki moto alingi akufa mingi okomona lokola pema ezokende akomi yiki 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 koningana ningana po azoluka pema. Tango oyo Etats-Unis na nzela ya Trump akomi kosala makambo sans controle, akomi ya ndenge eza boye nakangi awa, nakosala boye, nakozongisa boye, bozomona eza nini? Eza mokila ya muselekete. Muselekete soki okati mokila na ye, mutu evanda, nzoto nyonso na mutu evandaka kimia. Kasi mokila eza ko bina bina, bina bina, bina bina. Ngai naza na bomoi, ngai naza na makasi, ngai naza kala te pi esili. To tango Trump aza kosala makambo wana, tango ako toucher Afrique, ako toucher population africaine te. Aza ko toucher kaka ba système na bango na batu na bango oyo bango batia na Afrique. Donc elingi koloba Trump azo ningisa mokili mobimba po mokili mobimba sikoyo etelema. Ebundisa Etats-Unis mpe Europe. Ye azokende kotumolaka mpo azali koko ya kosukisa bokonzi ya Etats-Unis na Europe. Yango wana esengeli azala moto ya matumoli. Asala autokanga susu masuwa ya Russie. Akangi masuwa wana, alobi: "Bo Russie, nasimbi masuwa na yo, ningana, nazozela." Russie ayanoli te, kasi aza sikoyo komilengele mpo posa ezali mandoki nyonso ya makasi wana esengeli ebeta. Kasi mpo na ebeta, esengeli motumoli azala. Yango wana ntango oyo bozomona ete o Afrika na renaissance na ye, kasi ntango makambo wana nyonso ekosalema, mwana oyo Afrike nde esika mbotama na ye ekomonana, mpo Afrike ekolingisa sikoyo akela mibeko oyo ya ye akotambolela na yango. Mpo na ntango wana, Union africaine ekodépendre lisusu na Union européenne te. Ekosenga Afrique aboma bafrontière nyonso isi ya colonisation. Donc tolingi toloba te, yango kutu nde ezosunga mbotama malamu ya Afrika, mpo ete mwana alingi abotama. Tolobi renaissance, mwana alingi abotama lisusu. Sikoyo lokola mwana alingi abotama, kasi bapasi wana ekosala te. Soki pasi esali, Afrique faut abimisa modèle ya sika. Sikoyo esika Afrika akobimisela modèle na ye ya sika, yango wana nde ekobanda mbotama ya sika ya Afrika. To tomitungisa te: "A Trump akosala boye, akosala boye, akozongisa boye." Nyonso bakosala ekolingisa sikoyo badirigeant ya sika, badirigeant ya ntango wana batala mpo na nini bazalaki kosakanela biso, mpo tozalaki ya kokabwana kabwana, mpo na nini bazalaki komonela biso, mpo tozalaki kodépendre na banation européenne wana oyo bango bakelaka na Conférence de Berlin. Soki bango babomi Nations unies, biso mpe tokoboma Conférence de Berlin. Soki tobomi Conférence de Berlin, elingi eloba tokopesa cartographie ya sika mpo na Afrique. Yango wana ezolakisa renaissance. Mpe lisusu tokokóma na baconsidération, bavaleur na biso, mpo tokotika kolula sikoyo bamindele. Si babeti bango, balongwe modèle. Alors tokolukela sikoyo modèle epai wapi? Mbala mosusu tokobwaka lisu, tolobi: "Ah, baasiatike, mpo bakóma na bisika oyo bakomaki wana, basalaki nini? Est-ce bakendeki kolula baeuropéen to bazongaki na kati na bango mpo balula bochinois, bojaponais, bocoréen, borusse, boindien?" Alors soki eza bongo, biso mpe bayindo tolula boyindo na biso. Ntango tokolula boyindo na biso, nde esika tokososola, ata ntango tokotangisa bana na biso, esika tokososola ete biso bayindo, mayele bakangaka yango na bamindele wana. Noko botale, bolanda renaissance ndenge ekofonctionne. Sikoyo tokomona ete ndenge mwana moto abotamaka ti akolaka, ndenge nzete ebotamaka ekolaka, ndenge nyama abotamaka akolaka, lolenge mpe peuple na peuple abotamaka mpe akolaka mpe akolisaka misala na ye. Lelo soki tovandi boye, soki ozwi kaka radio, radio na ebandeli ezali, tozalaki na bamodèle ya baposte récepteur, hein? Mais lelo ekoli koli koli, ekomi ya ba deux baffles, trois baffles, ti boke na babluetooth na bandenge nyonso wana. Ke totali mituka, bamodèle ya kala esalaki baévolution. Donc tolobaki technologie ezokoévolue. Nzoka biso mpe technologie ya bokoko na biso eévoluaki. Biso bato tobandaki âge ya pierre taillée, biso bayindo. Kasi mondele, ntango asali dessin mpo alakisa bato wana, alobi kaka l'homme. Ntango atie l'homme, atie couleur ya ye mundele. Nzoka moto mwindu moto abandi technologie na pierre taillée, toye na pierre polie, toye na métallurgie, ti toye na machine. Soki ozwi kaka ata banzungu oyo ya bokoko, bambeki, mais wapi évolution nango? Eza te. Maboka eza te. Or towutaki na liboka kaka te, mais bamama bazosala bakwanga. Donc bisalelo oyo bakoko na biso basalaki. Eza lokola etelema wana. Soki biso tolingi tosala recours kuna, toke kaka esika bango batelemelaki. Mais évolution na yango, yango wana eke kosala na Amérique, eke kosala ti na Europe. Sikoyo biso lokola tozalaki kokende lisusu na bokoko na biso te, mpo tolanda esika basukelaki to évolue, mundele akati wana mbamoka, abandi olakisa biso makambo na ye. Sikoyo tobandi kosala recours na histoire ya mundele, évolution ekomi lokola mundele. Sikoyo tokomi baspectateur. Même soki mwana ya mayele abotami epai na biso, tokotinda ye kaka akende kuna epai ya bamindele, akende kosala kuna. Alors sikoyo ntango tokozonga epai na biso nde tokoévolue na lombango. Tala Renaissance africaine. Matondo mingi, koko ya suka ya mboka. Wana tobwaki miso kuna epai ya ata mwasi Moniama na bilobeli yo ngambo ya bino, mituna eye evandi okati bibula ya bino oboso ya koko ya suka ya mboka. Bosolola mituna ya bana. Matondo, matondo mingi na bopesi biso maloba. Motuna mwa ngai mozongi awa oyumba mokonzi Kinshasa, mingi mpenza na commune ya Mont-Ngafula na Mongo Congo, pamba te le 4 janvier 2026 tozalaki na milulu kuna. Na kati ya milulu mina, tomonaki te bandeko na biso ya groupe Presse Monde, bango babakiseli mfumu nkombo mosusu. Balobaki Mode des affaires. Monde des affaires. Ah, ah, monde des affaires, ah. Les grands timoniers. Matondo. Nayebisi bino bobakisela biso te. Fumu, nkombo wana bino mpenza boyambi yango lolenge kani? Bon, esali malamu motuna wana ezala mpe ya tata mwasi Zikonza Moniama. Bomoni, soki bolandi ntango noko Molo mpe azobenga, azobanda na Moniama, tata mwasi Moniama Zikonza. Biso tobandaka ntango nyonso na Zikonza Moniama. Sikoyo biso tobandaka na Zikonza Moniama mpo na nini? Zikonza likonzi, Moniama file. Sikoyo likonzi ekotelema nde ekobwaka file, mpo te soki mbisi ekangami nde bakobenda ngambo likonzi ezali. Yango tobandaka na likonzi, mpo soki obwaki moniama, omitelemiseli likonzi te. Moniama ekei. Soki ekei, soki kilo eleki, ekei. Ekei na mai. Na biso tobandaka na biso na Zikonza Moniama. Sikoyo motuna ezali, ntango balobi te tozali timonier, mokumbi masuwa, tozokumba yango kuna epai ya mobikisi na biso, batuni soki toyambi yango ndenge nini. Tata mwasi Zikonza Monyama, biso oza na likambo ya koloba te. Esengo na biso ezali bandeko wana bato baqualifier biso bongo, kolandela mosala oyo bango bamoni epai na biso. Biso te bato tomilobeli bongo. Eza lokola Dr Lobilo azobeta ndenge azosala baopération na nsima, bavéhicule, babaptiser ye docteur Lobilo. Docteur Mayanga ndenge azodusola dusola pneu Goodyear, mana ndenge aza kokende azopema te, ventilateur. Omoni mbungu tex fusée, totan bazobenge fusée ya koloba nini? Ah, bamoni ngai nazokima mbangu lokola fusée. Hein? Ndaye Volvo kembo meselebi so moto abenge meselebi bongo ya koningisa moto aloba te ngai te. Si be omoni eke natiaka babi sikoyo, so bandeko bamoni ke naza timonier, nazokumba bato mpo na ngai, sikoyo ekotindika ngai nasala makasi nayeba ete masuwa oyo nazokumba, lokola bato basi amoni te nazolongola bato na ngambo ya mokili ya mabe ya makila, nazokumba bango na mokili ya malamu. Nkombo wana baye na yango elingi koloba nasala sikoyo ya ngele makasi, nakumba masuwa yango, nakomisa yango te na maboko ya mobikisi na biso Walongo Mfumu Kimbangu na biso ya Ngitukulu ya Masivi ya Lulendo ya Lunungu, oyo tolobaka ngomba ya bilaka. Afrika ekota na langi nango. ya mai ya pondu oyo ekolingisa ete kimia ezala. Toyambaki yango, ezali responsabilite monene oyo bandeko wana ya groupe de presse Monde des Affaires oyo ekambami na ndeko Zaleya Mabolenza, elingi koloba toyambi kilo. Ntango toyoki tolobi nzoka toza na kilo monene, bato bamoni te tozokumba mokili ya bayindo kolongola yango na mokili ya mabe kokende na mokili ya malamu, epesi biso lisusu bokasi. Tata mwasi Zikonza. Matondo. Matondo mingi koko ya suka ya mboka wana. Tomoni bongo noko Okonka Ntambi, maloba yo ngambo ya bino oboso ya koko ya suka ya mboka. Matondo noko Mulopwe na kopesa biso maloba. Mfumu Kusu kia muzala pana na Angola mokolo na mokolo. Mfumu, ntango bozobeta lisolo ya le 4 janvier, bosengaka na l'État mayo esalamaka na Victoire ti na quartier Walongo. Mfumu Kimbangu, lelo masolo ya, le 4 ya indépendance bamemango na Gombe. Bosengaka na l'État bazongisa histoire esika makambo esalamaki, baévénement esalamaka wana, bacommémoration elekanelaka wana. Kasi kokamwa, tolali tolamuki, na mikolo ezali koya toza na deux héros national oyo bamikolo na yango ezalaka journée fériée mpe chômé na kati ya mboka, Mbuta Lumumba na Mzee Kabila. Mzee Kabila le 16 janvier, Mbuta Lumumba le 17 janvier. Bahéros mpe mosusu bazali, mais bahéros oyo mboka reconnaîtraka bajournée na bango eza férié mpe chômé. Kasi ordonnance présidentielle balaki na mikolo ekoya, mikolo bato bahéros nyonso bakotiela bango kaka mokolo moko oyo babanda kokanisa bamémoire na bango. Fumu, sur le plan spirituel, bino bozali chef spirituel, mokonzi ya milimo, journée ya le 17 na le 16, soki balongoli yango bamikolo wana oyo ya assassinat ya Mzee Kabila na assassinat ya Mbuta Lumumba, bake batia yango mikolo oyo eza mikolo oyo baévénement wana esalamaki te, c'est le plan spirituel, est ce que eza mpe na baconséquence? Lokola nanu mokonzi ya mboka asigne ordonnance wana te, tobandi mpe toliki ete manaka oyo elandamaka makasi mingi, manaka oyo baservice nyonso ya leta mpe balandaka yango, bakoki kokomisela yango mokonzi ya mboka. Sur le plan spirituel, est ce que ekozala na baconséquence? Maloba epai na bino, mokonzi. Matondo. Motuna ezali malamu, kasi eza kotuna mwana wana nanu mpe abotami na ye te, topesa ye nkombo nini? Ntango balobaki bakopesa date moko, motuna botuni biso mbala mosusu ebalani mpenza te na esika yango, mpo wana bino bato bolandi, eske balobi bazolongola mikolo yango nyonso mibale, bake kotiela yango mokolo mosusu, to na kati ya nyonso mibale bakopona moko? Tozela soki lolenge kani bakosalela. Kasi tokolikia kaka na mokuse, lokola ezali posa, likambo wana si ekɔtaki na politike wana. Lokola si ekɔtaki na politike, biso tokoloba boye: ezali mboka ezotambola na bapoliticien ele spirituel, bapoliticien bandimela ele spirituel esunga bango. Yango wana na mokuse, lokola eza nango maloba noko Tambi, zela mba mosusu mwana yango akobotama na ye te, mba mosusu akobotama. Eza kaka lokola mwasi alobi aza na zemi, ndenge kaka ayebisi yo ke ndenge nazali awa, namoni lokola nakomi na retard, yo mba moko mwana wana akobotama nkombo na ye un tel. Bongo soki mwana wana akozala ne raté, nsima 2 semaines zemi ekozala avorté, sikoyo nkombo na yo opesaki omoi te ke pamba. Zela ata mwasi akóma na mpasi ya kobota, asi akoti na salle d'accouchement, nde obandi olobaki bo mwana soki abotami na kopesa ekombo songolo pakala. Matondo mingi, noko Tambi. Matondo koko ya suka ya mboka. Bandeko wana biso epai na epai moye motia miso ndeke ya bino ebongo balabala bokutani mpona kokamba bakanisi mituna na bino eyingela okati ya mesa ya mosala, ekozanga te biyano oboso ya koko ya suka ya mboka na mikomi kolanda. Tata mwasi Mvale, toye epai na bino, maloba oboso ya koko ya suka ya mboka. Botondi noko Mulopwe, mituna ya biso ekozonga mingi mpenza na ba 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 baoyo batindaki mituna mpo na koyeba mpenza biyano ya bango, mpo na koloba te batunaki na kati ya Bible na nsiku batanga nini, bazwaki biyano ya bino mpo na koloba ete na nsiku nde bakozwa makambo ya ntina. Sika bango balobi boye, sikoyo nsiku wana soki basombi nsiku yango bakomi yango na nkota nini? Bakomi, soki bakomi na français ekozala nsiku ya malamu te, soki bakomi na nkota inei ekozala mpenza nsiku ya malonga. Yango mituna totuni babi batoya kotuna bino soki nsiku bakomi yango na monoko nini. Matondo mingi tata mwasi Mvale Kokia. Nsiku ebandeli kotangama Lingala na Kikongo. Nsiku mya nsemono anza eza kopusana mpo mwana esika abotamelaka, esika mpe alobelaka na minoko oyo abotami na yango wana te. Nde nsima akokota soki akoli abandi koloba mpe minoko mosusu. Lokola siko nsiku ebotami na Congo, yango wana ezokende Lingala Kikongo, ebandi kokota na Swahili, Tshiluba, ezokende. Ekokoma mpe na Français ntango oyo akokende kozwa bandeko mosusu oyo baza nanu koloba Français, kasi bandeko wana bakobenda mpe bakozonga kaka na nkota ya bayindo mpe ya boyindo. Eza na makambo mosusu ntango bandeko balobaka, ndakisa kaka nde bazotanga Bible. Bible eyaki awa, bakomaki na français, batraduire na lingala, non, batraduisaki Bible ya liboso na Kikongo. Paul Panda moto asalaki yango, batraduire yango na Kikongo, mpe sikoyo ebandi kolanda milieu nyonso esika yango ebandi kokota. Eza lokola siko lokola toteyelaka mingi na Kinshasa, toteya na lingala te. Soki tokei ndakisa eteni oyo Tshiluba ezolobama to Swahili ezolobama to Kikongo, tokosala ete to adapte yango na milieu wana mpo basosola makambo oyo ezolobama. Kasi na nyonso oyo, ndenge nsiko ekokomamela, moto moko te na esika azali amikalifiele yango na mbeba, mpo ekolongola ye mposa ya kolanda. Nzoka bayebaka ete nsiko ezali etinda ya Tata Mokeli. Yango wana, kuta likambo lolenge ezali, Baarabe bayaki awa, batangisaka Coran na Kiarabe te. Kasi nsima na yango batraduire mpe Coran na français. Batraduire mpe Coran mpe ebandi okota mpe ti na lingala. Bongo, matondo mingi tata mwasi. Matondo mingi nkoko ya suka ya mboka. Bandeko bakolanda biso epai na epai, tokolobela tokobeta bongo sete ya koloba ete ibongo masolo ya banoko na batata basi penepene ya bango mei mokobi misala ya Walongo Fumu Kimbangu na biso eye atikaki mosala mpe mokumba onte ya matambe mpe maboko ma bango. Noko Mbongo Mbungu l'argent motete olobaki ete tozalaki bino nko nzoka nko te bolingo nde elekaki biso mingi to bino ngonga ya kokamata bopemi na bolengeli mituna maloba sika ngambo lia bino. Matondo noko. Motuna na biso ekei mingi na esengo ezwaki bana nyonso ya Republique Democratique ya Congo na ndenge lisano ezo kobetama kuna na Maroc. Bato nyonso mpenza basepelaki, bamonaki mpenza solo ba Leopards bazokende mosika. Ntango Leopard abeti lisano na ekipe ya Algerie na suka wana boye ya poli, kote tozalaki boye tozotambola, toyokaka moto moko abimi, nyonso eza kaka papa Kosu. Nde yango biso toye tolingi totuna boye soki fumu. Bokoki kosala ndenge bandeko oyo balobaka na français, bozwa mwa ndambo ya mai botia na vino te, mpo vino eleki makasi mingi. Mwa ezali te, bolembisa nano. Ah? Etumbu. Te, toyebi te soki eza etumbu. Bino nde bolobi etumbu, kasi biso toyebi te soki eza etumbu. Bino bongo bomema ngo neti na kanda. Kanda te. Na ndai to na kolapa to na nini to na lokola ndai, soki bokoki kolembisa ekila, voilà, eza nde ekila. Matondo mingi. Tolingaki kaka tosilisa mituna yango mpo etali makambo ya masano. Kaka na ebeteli ya baleopard, ndenge bapesi mpenza elikya na Kongo mobimba, mpe tomoni mpo na mbala ya liboso bikolo mingi mpenza molongo balati drapeau ya RDC, basepeli kolata drapeau ya RDC, bazolata yango na esengo makasi. Toyebi te eske eza na elembo moko te ebombami na nsima ya esengo wana kondima kolata, mpo tomoni yango même bamindele, bato ya ndenge na ndenge, bikolo ya ndenge na ndenge bazosepela kolata drapeau ya République démocratique du Congo. Tomoni eza mbala ya liboso eloko ya ndenge wana esalami. Toyebi te soki eza na libombami moko na nsima ya makambo wana. Matondo mingi. Tokobandela mpenza na esika ya langi ya RDC mpona kolakisa ete RDC elikya ya Afrika mpe ya mokili. Nde bongo bato bakosepela RDC. RDC, sala makasi mpo simba ngbende no malamu, to bovanda na ngbende na bino malamu, osimba yenda na yo makasi mpo nokumba Afrika mpe molongo. Na likambo ya koloba ete biso tolembisa, totia mwa mai, noko mbongombongo, nayebi te, nayebi te, nayebi te mpe nayebi te, toyebi te. Yo ozobela maladi, ozobela eza kaka ozwa Kongo bololo mela. Sikoyo yo olobi nakomela na ngai Kongo bololo te, mpona eza bololo. Ngai nalingi kaka namela na ngai mai ya koko. Sikoyo malaria wana ezoya kaka makasi, ebandi komema yo na liwa. Sikoyo mbeba eza na moto azolakisa yo Kongo bololo, to mbeba eza na yo moko moto ozoboya komela kisi? Na yo moko. Ah, noko Papa Nkusu asali nini? Mais sikoyo mpo nini bamoni bacoutumier te oyo balakaki bango ke coupe ezoya? Nga naloba na nga kaka liloba moko ya mokuse: bofuta niongo ya 74 ya baancien champion d'Afrique mpe bamondialiste mpo ekipe efungwama. Nalobi kaka bongo mpe natiki na ngai, navandi na nga. Bango balobi yo lokola osambelaka bokoko, bino lokola bozobelela Walongo Mfumu Kimbangu, bozolakisa biso bokoko, tokoya te mpe tokosala yango te. Lelo mibu 14 kobanda 2012 tobandelaki bango, esali tokomi lelo 50 quelque, 52 ans. 56. 52 ans banda 74, 52 ans Congo ezwaka coupe te, ezwaka bameilleur, ezwaka banyonso nyonso nyonso, bameilleur joueur, bameilleur entraîneur, bazwaka banganga, bazwaka bapasteur, bato banso, bamagicien, banani na banani, hein? Mais bazokoka kokende te. Awa bauti ozwa mwa mopepe moke ntango Sénégal alongi bango, baweli mbangu bake kozwa baancien, bakutanisi bango na mokonzi ya mboka. Ba traite likambo ya niongo, ba traite likambo ya niongo te. Sikoyo mbeba na ngai ezaleli wapi? Botika ngai navanda kimia. Nasi nalakisaki. Oyo akoyoka asali. Kasi boyokela nde peuple mawa. Likambo ya kofuta niongo ya ba leopards eza coop te. Eza coop te. Eza likambo liteya na bomoi ya bato banso. Tala ndakisa noko Mbongo Mbongo. Mpo nini balobi te ke mpo bango balobi ah papa Nkusu kaka ye kaka mfumu Nkusu nalembisa. Mais fallait baloba mais ba coutumier bakosi biso. Mpo balaki biso coupe ekoya, botiki ba coutumier. Omoni nakolikia noko Mbongo Mbongo esika wana oke kosimba ekomi sikoyo buku mobimba, mpo bato esengeli bayeba boye mateya oyo biso toye na yango ezali mpo epesa bino boyebi, ezali mpo na esunga bino tokenda liboso. Ntango bakepa ba coutumier balobi basambeli, oyebi te noko Mbongo Mbongo, tokɔta na eteni wana to tosukela kaka na mai? Kolingisa mpenza bato basosola malamu, mabe ezali te. Matondo noko, lokola bopesi nzela. Omoni makambo ya ba leopard oyo, bon, likambo te, tobanda na ba coutumier. Ba coutumier balaki bake na Gombe. Biso sikoyo tozotala nanu, tolobi ah, nanu coutumier nanu ndenge kaka alati. Soki alati liputa na se, atie kazaka likolo, ebongi bolanda histoire. Tolobaka na bino bolanda masolo ya maye maleka. Ba chef medaille, mundele moto alatisaki bango costume likolo mpo na kodomine maputa ya bokoko. Batie medaille, bakamati epee, bapesi chef wana mpo abanda koboma bandeko na ye. Moto akosala kiteti na kimundele to mibeko ya mundele, yo chef medaille osimbi mbele lulendo, donc mpe otubi ye, akufi. Donc bazoboma nango bandeko na bango mpona kovandisa kibokonzi ya mundele. Sikoyo lelo ekomi na bamabota na bato, ah, biso ba chef coutumier, eh, azwi liputa alati na se, azwi kazaka atie likolo. Nzoka ata kolata, bakoki kolata ata nanu bongo te. Ate ngai koko na ngai aza kolata, mais oyebi te aza kolata bongo mpona nini, nani alatisaka ye bongo. Bake kolela na cimetière ya Gombe mpo baloba omoni bokoko tolobaka na bake na cimetière ya Gombe. Nayoki bango balobi te cimetière wana mpona 26 province nyonso bakundamela kuna, mais cimetière wana ya Gombe eza cimetière ya bamindele. Cimetière ya Kalina eza cimetière ya mindele. Mindele nanu bato bazali kokundamela kuna, mindele oyo baniokola biso, mindele oyo baboma Musiri, famille del commune, baza wana na kati ya Gombe. Soki okoti na cimetière, direction ya monene wana, na première direction eke na droite, soki okoti esika robinet moko ezalaki, soki ezalaka ti lelo, okomona bakunda moko ya minene, famille del commune wana. Mindele wana, bango wana baboma Musiri na nene na royaume ya Garaganje kuna na Katanga, sangisa na ndambo ya Zamba. Siko bato wana, soki boke kosenga bango, bamindele wana na bamindele mosusu oyo bakundama wana mpo basoutenir biso na guerre to nango na Est, guerre wana mindele bato baza na base na yango. Siko boke kobenga bango, mais guerre ekoya makasi te. Siko boke kosenga makambo ya bale o mpona bapesa bino coupe, nano mindele wana to na bato bakundamela wana, bamadrandele Tanzi, banzondomio, bagénéral Mulamba, boke kosenga. Na ba Mpongo Love babetaka na bango ba miziki na ba Luambo, boke kosenga bango te. Epai bakendeke kosenga epai ya moto oyo asalaki likambo oyo wana. To mosala wana. To mosala wana mpo ye nde apesa bino nguya. Makambo ya bale bokokende kaka na bato ya bale. Nzoka ekendeli bakendaka ndenge nini na bikinda to na cimetière? Lokola bino bozolinga bo gagner coupe, soki bolingi bosenga nguya, bokokende na cimetière ya ba anciens champions. Bolanda malamu. Bokokende na cimetière ya ba anciens champions, ba anciens mondialistes oyo babetaka. Kasi nzoka mpo bokende kuna, il faut bapesa bino nzela na banani? Na mabota na bango, bango batika bana na bango to basi na bango to ba famille na bango to mpe bandeko oyo babetaki na bango elongo. Mpo bango bake kolela na mokili ya molimo, bake na regret na pasi na mokili ya molimo. Baoyo batikali, batikali na pasi na kolela. Boya epai ya baoyo ya sika, oyo ba, bolimbisi, baoyo baza na bomoi. Bosololi na bango. Soki esengi, bango nde bakende osolola na baninga, bino te. Bango nde. Sikoyo bino bo, boboyi kofuta baniongo na bango, bozokende oyo toleli mpo na les 26 provinces. Soki bolingi bolela les 26 provinces, bolongola mindele. Mpo bolongola mindele, il fallait boyeba ba histoire meme ya cimetière. Cimetière ya biso bayindo ebandi na Kabinda. Na Kabinda esika RTNC azali lelo. Elongwe wana etondi eye na Sayo en face ya Mama Poto. Tango tokomi na 60 wana pe etondi bake na Kitambo. Tango tokomi na 70 Kitambo etondi bake Kimbanseke. Kimbanseke tango tokomi na 80 etondi baye na Kintsuka. Tango tokomi na Kintsuka 90 Kintsuka etondi bake Mbenseke. Tango tokomi na 95 Mbenseke lokola espace ezalaki moke ba liberaliser. Alors bato bazongeli soki kokunda na Kimbanseke, bazongeli kokunda na Kintsuka, bazongeli ale ekoti ti na ba cimetière ba Kinkole, ba cimetière nyonso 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 oyo. Yambo wana necropole elamuki nanu te to basali yango nanu te. Kimbanseke esi ekoma ba ndako, Kintsuka ekoma ba ndako. Sayo wana esi ekende. Kabinda ekoma RTNC. Kabinda ekoma RTNC. Sikoyo Kitambo nde bazokende kokunda nanu kuna. Fallait bokende kolelela ata na Kitambo. Mais bino boke kolela na Gombe mpo na nini? Mpo lokola ba dirigeants bavandelaka na Gombe bamona bino bokendeki kolela wana te, esika bokendeki yango te. Elobaka nango tata mwasi Mvale, botape à côté. Moni sikoyo. Hein? Eh kasi penalty soki obeti yango à côté. Penalty manqué. Eh kasi lokola babetaki à côté yango nomoni mongete ezongeli ba Ba léopard. Ba léopard. Pe ozomona ntango bazokende kosala makambo wana, nayebi te mpo biso epesaka biso mawa na pasi. Boza na bino mpenza na moto akoki kolimbolela bino, boke kolela epa Mobutu. Mais Mobutu oyo oyo bobenganaka ye awa aza moyibi, aza assassin. Boboyeli ye avanda na mabele na bino, ake kovanda epa ba arabe, bato babombaka nzoto ya Mobutu. Na esika kutu bokende mbala mosusu ata pa mama Bobila Dawa akosengela bino, bino boke kaka bino moko. Mais Mobutu ayebi ke bino bana bofingaka nga, bo qualifiaki nga assassin. Soki ba arabe oyo te, mbele Nazangi ata esika ya kolala. Nayebi kutu te. Mokolo bobeta na Maroc mpo na match ya qualification ya mondial oyo ewutaki koleka, toyebisaki bino tina bopoli 3-0 parce que Mobutu azwi 3 buts wana apesi na ba Marocains. Lokola bolingaka kaka koyoka biso te, bomoni sikoyo boke pa Mobutu apesi bi epai ya ba b'arabe et puis bi wana ya pasi hein. Bato mosusu bakufi, yebaka ovandi ozozela tokokota ata na ba penalty boyokaka bo pokia bu nie esalaka biso pasi noko mbongo mbongo. Tango bazo tosa te, bazo kokisa te, biso toyokaka motema pasi. Eza mbongo na biso te, ya ngai te, ngai na beta na Leopard te. Mais boni bazo sala motema mabe. Bozoniokola bato oyo bakolo mbongo na bafamille na bango na bana na bango batikala. Bozoniokola mpe peuple congolais oyo aza na posa ya coupe. Mais coupe yango eza simple, balaki bajoueur soki bozwi coupe 1 million, 1 million, ndenge toyokelaki 1 million de dollars, 1 million de dollars. Mais kasi na bamillion de dollars wana bokoki kobanda na bino te, bokangisa ata mwa 3 millions soki combien, bobenga baancienne, bopesa bango mbongo na bango. Nalobi te parce que bazalaka na 800 000 Deutschmark na bango, mbongo bakongolela opération Léopard na mbongo ya Coupe d'Afrique bazwa te. Nga naza kaka ndimbola nazopesa oyo te. Bapesaki bango bandako na bamituka Passat 1 ndako ya salongo na Passat ezalaki prime ya qualification ya mondial. Ntango base qualifié na mondial, nde ntango wana bapesi bango prime wana. Sikoyo ntango bazokende mpo bakende kobeta Coupe d'Afrique wana, bazovanda na motel Fikin. Nde sikoyo bakombo ebimi te, bozwi bandako na Salongo. Na salongo. Sikoyo bokomona nini na baye bakendaki na Coupe d'Afrique yango wana des Nations. Tubilandu akendaka, mazwa ndako te na na Salongo. Na salongo, mpo azalaki te na qualification ya mondial. Pombi akendeki te na Coupe d'Afrique, mazwa ndako. Kondi akenda te, mazwa ndako, mpo participaki. Badeningama bango nyonso wana, ozomona. Donc esengeli boyeba, ezali prime ya baye bazwaki qualification, mais mbongo na bango ntango bazwi coupe, baye nango. Bango nyonso te bazwa bandako, bazwaki bandako kaka bato bazalaki qualifié. Donc eza bandako te ya coupe. Lokola bato balingi kaka balingaka koyoka histoire te, balingaka koyeba mayema leka te. Soki asi abeti kopo, asi abeti mwa milinga, abeti mwa boye, aza kaka kosala kaka makanza bazwaki bandako. Mais soki ezalaki ke bandako bazwa na mituka, boni boni Congo ekangami lelo 52 ans, hein? Po soki niongo futi, kasi makambo esili te. Oh, biso toza na makambo ya koloba te. Noko mbongo, mbongo eza bandimbola biso topesaka. Biso tokanga Léopard te, bato bakanga Léopard ebanda na bato balia mbongo. Bato baliaka mbongo ezali leta oyo ezalaki kokamba na période wana. Kasi lokola eza niongo ya leta, mpo na nini eza niongo ya leta? Léopard ekendeki kodéfendre drapeau ya Congo, ya Zaïre l'heure wana. Alors badirigeant nyonso baye nsima ya président, kobanda nano ya période ya président Mobutu, bango balembongo. Badirigeant nyonso oyo bazoya nsima, eza niongo ya leta. Ndenge kaka ezalaka, bokuti niongo a Congo adefaka mbongo na FMI, eza niongo, bofutaka yango te. Bongo sikoyo ndenge nini so ekomi niongo ya kofuta baléopard, ekomi ono bango bakobonga? Mais bakobonga mpo basalaki mosala. Banyokwamaki. Lelo oyo bana na bake kobeta na Maroc, Congo mobimba awa, Congo mobimba ekendeki Maroc te, mais Congo mobimba ezalaki na Maroc, représenté na bana wana bazobeta. Bozalaki liboso ya batelevizio, boza kokumisa. Ntango boganiaki, bobeti maboko, bino nyonso bosepeli wa to bozoloba te ke bagagner, mais bozoloba togagner, tokomi qualifié, toleki, tokei na huitième, tokei. Kasi sikoyo ntango Congo apoli, bolobi nini? Topoli, la République démocratique du Congo est écartée de la compétition. Bongo bongo. Mais balobi te ke bana wana kaka, mais Congo mobimba. Alors soki eza ndenge wana, bana wana bongo bato ya 74 barepresentaka Zaire oyo ekomi Congo lelo te. Eza mbongo na bango, bofuta bango. So bofuti niongo, eza simple. Ngai mpe nakozongisela bino matondo soki bofuti niongo. Omoni, mpo sikoyo bolibérer mpe bana wana. Bana wana bakoboma nzoto ndenge nyonso, bakokoma bamosusu ntina. Na quart de finale, bamosusu bakoti kutu ti na demi finale. Bato ya mapeka bamatisi mapeka. Ah, sikoyo monoko na ye atiaka, ngai natiela bino monoko te. Monoko na ye atiaka, ye alingi alakisa bato ke ye kaka aza na Nzambe. Bomoni tokomi na demi finale, tozozwa coupe. Bakende boye po o likambo te, tokoya na medaille. Ata kutu singa mayaka pamba bapesa bango te, bazonga maboko na makosi. Nga eloko mituna noko mbongo mbongo. Fumu. Tosala ba congolais nini? Fumu kuna kaka Tosalaka nini ya mabe na mboka? Kuna kaka na Maroc molimo ya Lumumba esekwi kuna. Babi CAN oyo ezalaki marque na Lumumba. Azotelemaka atie loboko banda match ebandi ti esili pe ake sango mokili mobimba kutu balobi equipe ezongi mais ba marocain balobi ye faut atikala kuna. Atikali kaka. Po soki ba congolais basosolaki ezali tango ya Congo edondwa. Alors po Congo edondwa, natuni kaka motuna. Ba oyo basalaki mosala wana bazwaki coupe, bato ya 74 bango te moto bakopesa bana oyo chance. Eza bango. Bongo sikoyo, bongo sikoyo lokola bango baza na pasi, bazo regretter, bazo kelela, bazo lela mbongo na bango, ba veuve wana bazo lela mibali na bango bakenda na kolela, bana wana bazo lela ba parents na bango, bapangusa bango mayi ya miso. Ekomi ngonga ya Congo, balobi bien, ekomi ngonga ya Congo, ngonga Mbuta Lumumba adondwa. Mais lokola niongo bofuti te nde ezokende olandaka bino bisika nionso bozokende. Bozonga na ndako bosilisa niongo. Boza na mondial bolingi bokende obeta nga naza na makambo te boya te lobi oh mfumu kusu fongola nga si na fongola depuis 2012 depuis 2012 si na loba. Bovandaki kidiba, boyebaki te eloko ekanga bino. Na ye sikoyo toyebisi bino, tala eloko ekanga bino eza oyo na oyo. Sikoyo tosala nini? Matondo. Matondo mingi koko ya suka ya mboka pela moko noko mbongo mbongo moto na moto na eteni ya yambo akamati biyano moye elengelamaki pe esengelaki penza kolanda bongo na mituna moye tobelemaki na yango koko to yambo tokende bongo na eteni ya ibale na mituna E, obela kati ya masano ya motope yango ye wana, motuna etunami o ngambulu ya biso. Tango iso bofongola, tango iso bosalaka bango rappel butu na moi, ekozalaka na lisanga moko ya baye basanganaka bamibengi bangunza. Eteni mosusu babi bango bato ya nzila Kongo, koto ba pasteur bakoma kosangana bango liboke, Kokende bongo epai ba ministre, epai ya bakumu ya ekolo, ya bileko na batango inso, koloba ete te kolanda tata wana te, ezalaka makambo ya boye te, tosala boye, tosala boye. Mbala o mbala, bana ya bato bakokakemaka pasi na kati ya mitema. Kaka leopard akozoka motema te na bana ya babebe. Ngai namoni mwana moko ya mbula minei ya pamba aza kolela. Po leopard epoli. Ba Shabani Ndonda, ba Lua Lua, ba beta ba ndembo na ba Putu, ba Leka, ba Biscotte Mbala, lelo Mbemba 101ème selection na kati ya equipe nationale. Mbeba kani oyo oyo evandi to etumbu kani elengelami na mokili ya molimo na bato oyo tango inso bino bokosenga nzela babongisa, basala libongisi, bango bakokende kokangaka nzela epai ya bakambi na mokili ya molimo. Fimbo moko elengelami mpo na bato ya lolenge boye te, to tokosuka na bango wapi? Bon, ya yambo nano ba bazosuka na mai ya miso, bazosila kaka soki kaka leopard apoli pa bayebi eloko basala te, ale balati mwa courage mpo na ko se ressaisir. Kasi euh, tolobaka kaka kolo bato. Bato lokola baza komilela, baza komilela, biso toza na ekateli ya kopesa te mpe ya koloba te. Kasi boyebaka kaka te soki onyokolaka, yo mpe mokolo moko bakonyokola yo. Soki osungaka, yo mpe mokolo moko bakosunga yo. Soki olukaka bolamu ya bato, yo mpe mokolo moko bakolukela yo bolamu. Eza na makambo ebele toza komitungisa, eh bato boye, eh bato boye. Omoni nionso oyo po molimo ya Yezu eza na mboka oyo. Mokolo Molimo ya Yezu ekobima na mboka oyo, makambo manso makotambola bo alima. Po tolobi kaka soki Leopard a gagnaki mais ba pasteurs ba ba nani ba ba coutumiers po ba coutumiers wana basambelaka na christianisme baza ba christianise basimbaka bible ba coutumiers wana oyoki balobaki ba pasteurs basali mosala na bango bango pe ba Ba coutumiers basali ya bango. Sikoyo soki leopard a gagnaki. Ndenge ba dondwa penza. Banga baganga, banga ba dondwa. Alors sikoyo ngai ngai bima moto ya lokuta. Po banga baloba eh olobaki nini? Eh omoni sango bayindo ngai bima moto ngai bima ya lokuta. Sikoyo tata mokeli kolo sango oyo. Na nzela ya Walongo Mfumu Kimbangu na biso ya Ngetukula Masiya Lendo Alunu. Bakotika pena sango ebima ya lokuta. Pamba. Ekosimba te, il faut ka bapola. Tata mokeli akeli mokili, bokende kaka epai na ye. Ah, soki osali mabe epai ya moto eh? Me kende kosala bolamu epai na ye, soki ye te bana na ye, soki bana na ye te bandeko na ye. Eh? Mais lelo soki oza na posa neti mama ya bino azonga mokili ya molimo to tata na bino azonga mokili ya molimo, soki eza na likambo moko olingi okende obelela soit ah, tata, kasi okokende okende cimetière okuta bato ebele. Bato ebele bakufa, mais yo okokende kaka na oyo ya yo. Ah, nayebi te, boke kolala na cimetière ya bamindele. Réaction dans l'immédiat. Banoko na batata basi, omoni na mokili yango nazomona kaka na eleko oyo eh. Botika ngai nasala na biso, tosala na mosala na biso ya koteya bayindo. Sikoyo bino bozwaka mateya, bosalela epai na bino po permettre bino to avancer na esika ya kotelemaka na ba distraction oyo. Po omoni mayele mabe ezosala bongo, bazotia makambo wana coop. Bato ya Vita tango toyebisaki bango pe ke tala Vita ndenge azwila coupe te, bango pe basala niamu niamu wana. Bake komona kondo papa Mange, bakei ti kuna epai ya Papa Chere Mondenge na de la Coco, baleki na cimetière kuna epai ya Bobo na Gombe. Sima baye epai na ngai, oh toyeli yo manzanza miliki na sukali na nini, natuni bango ya nini? Oh te tozosala bongo po Vita a gagne. Bongo ngai nayebisaki bino ke linzanza miliki moto epolisaka Vita. Ngai naliaka na ngai, nasala na ngai ba miliki wana te. Et puis famille ya Bobo, Bobo akufa na kati ya terrain na stade 24 novembre. Mwana ya batu bawutaki ko perfuser ye. Match ezo betama abetaki te. Boke ko forcer ye abeta, akoti na terrain pema esali ye motema e bloquer, akufi na terrain. Bakunda ye na Gombe, libota na ye ezo lela. Na tango wana ndako na bango ata kutu crepissage ezalaki nanu te. Mais bozo kende na cimetière epayi ya Bobo kosenga victoire na tango famille ya Bobo ezo lela. Bongo ye Bobo kuna akopesa bino victoire yango bokozua te? Hein? Oh. Moto azalaka na eloko avant apesa bino yango il faut motema na ye efungwama, esepela. Sikoyo soki mokili ya molimo esepeli te, baye bakende bazosepela te. Sikoyo awa nini? Tozali ata na ba problème très sérieux. 4 janvier bato babundela indépendance, bosundola bango, bokende osepelaka le 30 juin mokolo ya ba traitre. Sikoyo Congo ekotambola ndenge nini? Ekotambola te. Walongo Mfumu Kimbangu na biso mutu aniokwama 30 ans po na biso, babundi po na biso, bosundoli, boke kokumisa Yezu oyo ayaka na nzela moko na ba mindele bakomisi bino ba esclaves, mais bokokoba koniokwama hein? Oh, foyebaka nani azo libere biso pe nani azobundela biso, nani azo trahir biso, nani azo condamner biso, nani azolingela biso pasi. Mais molimo ya Yezu eyaka na ba mindele. Mindele ba ba esclavagiser biso, ba teki biso, Yezu atikala kopekisa bango ata mbala moko te. Walongo Mfumu Kimbangu na biso nde aye kobundela biso. Na esika to se confier epa na ye, lokola batondisa mangomba na bango, ba tie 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 mitu na bango po esalelaka bango propagande, na esika bososoli na bino esalaka. Hein? Depuis balaka bino lola na bango moko ba pasteur na bango moko ba sango moko te akenda lola yango. Ah. Ata kutu mwasi oyo bakosaka me mokolo moko alobi ah, yo mpe mobali oyo banda kolaka nga banda kala. Hein? Makambo yango kaka kolaka na kolaka. Oyebi ke bakopesa kombo vie promesse. Bilaka na bilaka. Eh, kasi bosiko na bamindele bozosala yango te mpo nani? Na bapasteur bozosala yango te mpo nani? Te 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 te. Il faut tozonga tata mokeli akeli biso awa makambo manso awa oyo bakokende sanza mbele ba Bill Gates si bake sanza kokende kobomba biloko na bango mandoki ya minene ezali awa do bakenda na bango sanza te. Mars wana bozoyoka eza Afrique esika bazolinga bakimela tosala ngele biso. Alors soki bomoni bomoni ba consequences, bo vivre ba consequences ya mabe, bokoki kovanda te bokanisa. Matondo noko. Matondo mingi koko ya suka ya mboka. Naliki na bolamu ete sango pe mongongo ya koko ekokende kogangaka kokobaka kino na suka ya minyalo. Tobikeli ete atako baninga bapanisa mosusu basimbi likambo yango Ah, tokomi okende mabe yambo tokende bongo na makambo etali bongo mondiale e tika tosala oyo ndeso nyanzila balobaka oyo ayi na matoi akoyoka ayoka oyo akolinga mpe kotia moto matoi ya ngbongi mpo ete biso baye totokisa boyema ya miso fimbo ebombami elaki bango mei moto na moto akokata ya ye eteni noko botale malobo ngambo ya bino eteni ya ibale mpo na mituna oboso ya bango mei koko ya suka ya mboka. Matondo noko Mulopwe. Na songi ya nzila tozongi na mobembo ye elekaki tosalaki na ba banoko na batata basi bolobelaki consequence elandaki biso mpe na mateya na Mongo Congo le 4 janvier oyo tokanisaki 67 ans ya ba martyrs de l'indépendance. Bolobelaki biso consequence. Tozali fruit ya reproduction kasi ya kokela te. Tata mokeli te moto akela biso, mais tozali biso yonso generation mokili mobimba tozali fruit ya reproduction. Sikawa lokola lelo biso yonso generation ye Toze fruit ya reproduction. Oyo tokoloba carrement que ezali te posa ya tata mokeli. Po tata mokeli tango bakelaki nde bazalisaki na moto na nguya na energie na bikelamo na bango ya yambo. Lelo tozali kotambola lokola na contre courant ya volonte ya tata mokeli. Biso wana fruit ya baboti. Eh, tokorijaki mokolo yango banso tolobaka ah, tofingi ngai dikosi dikosi yango tata mokeli moto akela ngai na dikosi na ngai nzoka eyaka dikosi ya tata mokeli te euti soko na koko te na baboti. Sikoyo mpona ewuta na baboti to na koko, koko wana azalaki kofinga bato tala ye kuna mutu, azalaki kofinga bato tala ye kuna mutu. En revanche, ezongeli ye, eboteli ye consequence ya dikosi. Alors sikoyo abandi opesa yango na bakitani nyonso ya dikosi wana consequence. Mais sikawa na esongi ya nzila nini tokoki kosala mpo na kozonga na volonte primaire ya Tata Mokeli oyo akelelaka bato ya yambo na energie na nguya oyo elingaki bango. Matondo mingi noko Ndombele Botale Vutuka Vana Mpambu Uvitila. Tozali na botata mokeli avant Nzinga Nkuwu. Toye sikoyo tokoti na mokili ya mundele. Mundele a injecter biso makambo na ye oyo eboteli biso bizaleli oyo eza ko ebebisi botata mokeli na kati na biso. Azwi ba mikolo abomi, amemi epai na ye, azwi bana mike ake kobokola bango, akotisi bango bizaleli oyo ya mabe. Sikoyo bizaleli wana bana bazobotama botama nango, bazokola, bazopesa pe na bana oyo ya bango. Sikoyo noko Botale atuni, atuneli pe bana Nkazi pe bana kuna na ba ndako ete sikoyo tosala nini? Bomoni Nsiku sikoyo esika aye. Nsiku aye alobi boye, sikoyo. Totanga mokili ya bango moko Tata Mokeli, ndenge bakeli mokili, ndenge ezalelaka, ndenge esalelaka. Sikoyo na kati wana ekobotela biso botata Mokeli na bizaleli ya sika, oyo eza ya sika te, ezali bizaleli oyo ezalaka kala. Yango wana ekoya kobotama na biso na mbotama ya sika. Tobotami bikelamu ya sika mpo na mokili ya sika ya Bayindo oyo ebandeli na Wanlongo Mfumu Kimbangu. Sikoyo bizaleli oyo biso tokosalela oyo eza na kati ya nsiku ebomi, ezoboma bosatana oyo mundele ayelaki biso. Tokopesa ndakisa, mundele alobi mpo na kobebisa moto mwindo ayina bokoko na ye. Nzoka bokoko eutaki na Tata Mokeli. Ayinisaki yango bato oyo ya ye azwaka na ebandeli kuna nde bakumbi bizaleli wana. Oh, butu eza ya Satana. Wana kaka mundele. Te botya bato mwindu bamelaka mingi mpo cerveau na bango ezalaka ntango nyonso ya kolemba, balangwaka bangi, balangwaka masanga. Bisaleli wana bapesipesi na bana. Ntango siku eye elobi, Molimo ya peto na nzoto ya peto. Petola mpe na makanisi na yo. Mundele alakisi bato bayinana, bakabwana. Nsiku alobi te, omoni ndambo oyo, yo oza mobimba te. Oza ndambo, ndambo na yo ezali epai ya ndeko na yo, eza epai ya moninga na yo. O, ndambo na ngai eza epai ya ndeko na ngai ndenge nini? Tata na bino na mama na bino baboti bino 10. Na kati ya 10 wana, ese bino banso boza elongi ndenge moko, nzoto ndenge moko? Donc mwana na mwana azozwa ndambo ya tata na ndambo ya mama, esali nzoto na ye. Ndambo ya tata na ndambo, omoni bango baza, otali bango baza lokola. Po mosusu azwi zolo ya tata, azwi matama ya mama. Mosusu azwi mbunzu ya tata, kibefu ya mama. Azwi maboko ya tata, makolo ya mama. Tozaleli bongo. Sikoyo tango tokozonga, tobandi kobelela sikoyo Tata Mokeli na biso na nzela ya Walongo Mfumu Kimbangu na biso, tobandi kotika masanga, tobandi kotika kwiti, tobandi kotika bangi, tobandi kotika koyinana, tobandi kotika kofinga, tobandi kotika kotonga, tobandi kotika goigoi, tobandi kotika kolula biloko ya mindele, tobandi kolula sikoyo boyindo na biso. Nde solution yango wana tolongoli makila ya nkadia mpemba na bizaleli ya kinkadia mpemba oyo ekotaka na bakoko na biso, tozwi bizaleli ya sika na makambo ya sika, bomoi ya sika, bomoi ya Tata Mokeli oyo ekobongisela biso mokili lobi. Balobi moto moyindo grande puissance, moto moyindo mwana ya Tata Mokeli oyo balobelaka na ebandeli ete bana ya Nzambe bawutaka likolo, me likolo ya boye bayaki kobala basi na mokili ya mosuni. Noko Ndombele, to renoncer na satanisme ya mundele, tozwa botata Mokeli na nzela ya Walongo Mfumu Kimbangu na biso angi tokula masiva lolendo ya lunungu na kati ya nsiku mya nsemono anza bomoi ya sika na tonto. Noko Botale, boyi na maloba na monoko, bokoba naino. Matondo noko Mulopwe, motuna tata mwasi. Tata mwasi aza na akolinga sanza maye evandi okango ngambo ya ba mwa tango moke tokei. Nesongi ya nzila tolandi bino, biso tolobaki kutu makambo ya ndembo ndenge balobaka balamba balia na bango. Mais tango nesongi ya nzila balobi, tososoli mpe tomeki kotala ba generation nyonso eleki, etumba ya lobiko ya bato ezwaka bopikiliki na yango tango l'Etat, basimbi mibeko bakotaka na kati ya likambo. Christianisme, ba empereur bayaki kopese na kati, nde lokuta yango eyei edomine mokili. Mais komona lelo mosala ya banesongi ya nzila bazali kosala, bayi mibeko bakambi batikali mosika na yango. Mibale misato malamu baleka na nkuku baya koluka solution na ba vie privée. Tokoloba oyo toyebi. Babaluki na nsima ndako fumu kusu eh, boye na boye mpe akokenda likambo wana ekokokisa. Elongi. Ntango mosusu bandeko bakotia printe mpo natanga, nakotanga te, me toyebi bango. Me mpo basimba likambo batikali libanda na yango. Awa na Esonga Nzila balobi botika kaka tobunda na mosala ya tata mokeli. Mais soki organe ya decision, mpo tolelaka epai na bango, balingi kozwa conscience te etant personne morale, ata tolobi personne physique, personne morale, mpo personne morale wana akozala anime kaka na personne physique. Mpo todenonce biloko oyo touti komona na decembre awa, bipolito na soso bapesi bato mpo banganga na nsima bolia te, boya kozongisa oyo bayaki lokoso ya kokalinga esi ekotaki na libumu. Organe wana ya decision alingi kopusana te. Soko tozali kobelela soso epola ekokatana te, bikala ekokatana te, masanga bazwaka autorisation na bango. Nesongi ya nzila mokumbi ya bato na masuwa bazali komonela etumba lolenge kani, mpo bato oyo na biteni mosusu bapusaki likambo na lombango organe ya decision epai na biso, distraction ya makasi ezali nde epai na bango. Biloko ezalaka nde soko organisation ya kobina, masano ya kobina, competition ya mabina, bokomona ke badirigeant wana bazalaka baactionnaire, bazalaka bapartenaire ya babiloko wana. Bango mene Songe Nzela ntango bafandi na masuwa na bango bazali kokumba, bazali komilobela lolenge kani mpo batindami mosusu bakutaka appui na bokonzi na bango. Malobo mboka bino koko. Matondo mingi noko Ndombele Botale. Naza na mwana na ngai ya mwasi, bana mibali mpe bazali. Mwana na ngai akobala mokolo nini? Mwana na ngai mibali bakoya kolinge mokolo nini? Bongo mibali nyonso bazali awa, bazotala mwana na ngai, mwana na ngai abala mokolo nini? Mwana na ngai te, zela nanu tata, tala nanu mwana na yo tolo si ebimi. Mokolo tolo ya mwana na yo ekotelema, amonani ete aza mwasi, okoluka bango te, bakoya bango babokilo bakoya. Yo salaka makasi mwana no akola, bokola ye malamu, soki atolo ekoli bakoya bango moko. Komitungisa te, ntango ekokoka bakoya. Matondo noko Bota. Matondo mingi na esongi ya nzila tata mwasi Zikonza te, tata mwasi Zikonza moniama lolenge wana motuna ngambo lia bino. Fumu motuna mwanga mwa mibale, toyokaka bino bolobaka te le 2 juillet 1997 bokutanaka na Yesu. Yango tozali komituna, bokutani yango ezalaki na ndoto to mpe kaka na kibomoto boye? Et precisement ezalaki mpenza wapi? Matondo mingi. Tozalaka na balabala Mabeka na Bumbu numero 100. Mokolo yango ezalaki mokolo tonga tozala na veille. Biso ovandaki na banc, tozalaki komitungisa makasi mpo na mosala yango, kolandela kaka ndenge bitumba ezalaka, ndenge kaka ezosala bongo, kaka ndenge baninga bavandi kuna balali, biso mpe tovandi na biso mbala moko. Biso wana bososola sikoyo, tokei. Ntango tozokende, Yezu Bokei na molimo? Bongo. Molimo. Po Yezu aza molimo, biso oza mosuni. Tokei sikoyo, tokomi na océan, Yezu bazoya na Yawe, biso mpe topusani. Lokola bakotaka awa te, basuki na katikati ya océan, biso mpe tosuki na esika oyo tosukelaki, kasi tozotalana, tobandi kosolola. Biso bato tunaki bango liboso, bino wana nani? Bango bayanoli, Bango nde Yezu oyo mokili ebelelaka. Tobandi masolo. Sikoyo nakosilisa masolo yango te awa, mpo mokolo mosusu mibale misato nayambaki bato bayeli nga masolo bango, oh, biso mpe tokutanaki na Yezu. Lokola biso sikoyo tolobaki ke tango tobandaki kosolola na Yezu, Yezu azoloba arameyen, nga azoloba lingala, mais tozoyokana na biso. Ye mpe bato wana susu baye babi biso mpe tokutanaki na Yezu azoloba arameyen, biso mpe moni babebisi mpo baloba te. Sikoyo nalobi kaka tokutani, tosololi, ayebisi biso ye ayaka awa te. Ti bazobelela mindele bayaki na bazabolo awa, bayaki na bazabolo, mindele bakobetama, makambo nyonso tosololaka. Juillet wana 1997 ezalaka molai ti na ndenge toteyaka bato, tolimbolaka tout œil le verra, toutes les nations, nyonso tosololaka biso na bango, omoni. Donc ti ndenge azolimbola wana, tout œil le verra dans sa gloire, ti après viendra la fin, oyo eza na Apocalypse 13 ti na 14. Donc elekelaka masolo bongo. Matondo mingi. Oyo ba detail nyonso tokoki topesa te, kasi tokutanaki, tosolola maye tosolola. Yezu aza na ka na nga, alobaki na biso na mokolo wana tozosolola, alobi na biso boyika mpiko mpo boponama mpo na kobundela bandeko na bino bayindo. Mindele bakobetama deja na 97. Baoyo tozalaki na bango tango tosisi masolo wana na Yezu, nayebisi bango mindele bakobetama. Yezu asi alongwe epai na bango, si apesa bango mokongo. Bango tosololaki na bango makambo ya asi aya, asi arenia, asi avandisa les 12 reines d'Israël, drapeau ya Union européenne, lero ezalaki Communauté économique européenne, CEE, ezali ko contenir 12 étoiles, 12 reines d'Israël. États-Unis, empire ya Europe, ye nde en tête, 13e. Donc États-Unis ezali ko représenter Jésus na Israël, Europe ezali ko représenter ba apôtres ya Yezu na 12 bana ya Jacob. Matondo tata mwasi. Matondo koko ya suka ya mboka. Nabiki na bolamu bandeko na ngai, bokanda biso epai na epai, epesa zunguluke te okati ya mitema ya bato na mitu ete talafu mokusu sika omoni andimi Yesu, eh? E bomoni aboyaka eyina lolenge wana te. Atalisi biso na bino ete oyo bango bakumba awa ezali nde diabolo, kasi Yesu ye moko mosala motindami ya lobiko ya loposo pembe akutanaka na bango mpona kotalisa ete ye ayaka na ye awa te, ye ayaki mpona kobikisa loposo pembe epai mosala etindaki bango, kasi baoyo bakumbela biso awa eyi nde diabulu. Se ndimbola yango eyi wana toye epai na bino noko tambi konka malobo nkamboli ya bino. Masolo wana ezalaki ya le 12 juillet, le 12 juillet le 1997, le 12 juillet oyo Fumukusu bakutanaka na mokonzi ya Bayuda Emmanuel, mobikisi ya bana Isalaela, ya bana Israël, ya biso bayindo te. Mfumu na kati ya société lelo eza na groupe moko ya ba chrétien bazosala propagande mokolo na mokolo, kozongisa makila ezalaka mabe. Baza pe na ba argument na bango bazali kopesa. Mais kotala pe kote moko na kati ya société yango boye, ba cas pe ya bato bazozanga pe ba makila, ekomi pe ebele. Moboti moko te akoki kolinga mwana na ye kaka mpo na azangi makila, mwana a perdre mwana na ye kaka mpo mwana azangi makila. Bayebi bisika nini makila etekamaka, misusu pe bazokenda kozwaka yango epai ya baninga mosusu, bato pe bakende kopesa yango na mwa ba rond-point mwa ebele. Tomoni basala yango kutu meme propagande ke boya kopesa makila mpo bosunga bandeko. Mais tozomona bandeko wana pe batambolaka mokolo na mokolo, bazoteya pena bato, baza pe na ba livre. Tokoki kotanga na biso bakombo na bango penza. Eh, ba témoins de Jéhovah. Ba témoins de Jéhovah. Fumu, sur le plan spirituel, kozongisa makila ezalaka na ba conséquences ndenge bango bazokende kotalisela bato bazongisa makila te, to lolenge kani? Fumu, kozongisa makila sur le plan spirituel ezalaka malamu to eza mabe? Maloba epai na bino mokonzi. Bon, eza eloko ezokota na nzoto ya moto, hein? Alors molimo ya motu evandelaka na makila. Kolongola makila kopesi kotia mutu mosusu na realite ya realite ezali mabe. Ezali mabe. Kasi malamu na yango ezali esika bozweli makila. Ndakisa, soki bozwi makila ya baboti to ya bandeko oyo babotami na ye mpo botia na nzoto na ye, oyo wana eza mabe te, mpo makila meme ya ebandeli bazali kozwila yango kaka na baboti. Kasi sikoyo lokola ekomi wenze wenze, ekomi mpe mombongo, ekomi kaka bongo, mpo oyebaka soki ozozwa makila ozwi na molimo te. Ndenge moko ata ekoma na yango na mwasi na mobali bakutana, makila oyo ozoyamba oyebi mutu wana te, famille na ye te. Omoni na kala ezalaki ata kobala kaka okobala, il faut bayekola famille ya mobali na famille ya mwasi. Mwasi ntango libota na esi bandimi yambo akende na ndako ya libala, bakotinda mwasi akende na famille ya mobali, akende oyekola bizaleli oyo eza kuna, ayekola bizaleli ya mobali na ye, alingaka nini, ezalaka nini, po ntango oyo akoya kokota na ndako libala ezala malonga. Mwana mwasi yambo abala, bon, tosala koboni na mokuse makila nde ezalaka molimo ya moto ezalelaka na makila. Sikoyo makila ya nani bozali kozongisa? Makila ya nani mpe ozwaki? Soki ozwaki makila ya bopeto, zongisaka matondo ntango nyonso na Tata Mokeli. Kasi soki ya wenze wenze, wana nde mobulu. Matondo. Matondo mingi koko ya suka ya mboka. Bandeko balandi, tokokende biso na bino balabala yango mpo na kobenga bongo moniama na eleko ya tango na biso. Tobwaka longo kasi naino tobelemi te. Tata mwasi Mvale, toye epai na bino, maloba motuna oboso ya bango mei koko ya suka ya mboka. Botondi. Motuna ya mibale koko ya suka ya mboka ezali boye. Motuna ya biso ya mibale ezali, na kala baoyo babengaka ba chefs coutumiers babanda kofanda na ba mboka mpo bamonana polele polele boye ezalaki mwa pasi. Mpe soki totalaki malamu na guerre ya 80 jours mpo esila, bitumba wana mpo elonga na eleko ya Kondo Mobutu, babundaka mingi, babengaka, basalelaka chef coutumier ya Bangala mingi bangwaka na kisi wana ya ba nzoyi. Mpe ba pygmees. Mpe ba pygmees, ba nzoyi bayebaki kopona kaka oyo ayebi ke aza monguna basui ye. Bon sikoyo ba chefs coutumiers wana nionso baye awa na ville batiki mboka kaka bongo, mboka na biso ekomi n'importe qui akoki koya ne asali eloko nionso mais pouvoir wana eza lisusu te. Bino koko soko ya suka mboka bokoloba nini na makambo wana? Matondo tata mwasi Mvale, bitumba ya 80 jours pona esila penza, Mobutu tango abundi penza azomona azokoka te, abengisaki ba français, armee française nde etindaki na periode ya Giscard d'Estaing nde bayaki pona kobundisa ba Mzee. L'heure wana bazalaki na ba Nathanaël Mbumba na mouvement ya Front National pour la Liberation du Congo oyo ezalaki FNLC. Mpo na likambo etali ba nkumu bazalaki kozala na ba mboka kobimisa ba nzoyi, ba nkumu oyo bazalaki kobelela. Bomoni ba oyo baye na Kisasa awa mbongo et puis ba mosusu baza na bango. Batikelaki bango bokonzi te. Aye kaka, aleki na wenze ya bikeko, amoni poso ya leopard asombi, amoni ya niawu ya tache tache asombi, amoni poso ya mbala asombi. Mokila ngombe pe epai. Eh, na mwa mokila ngombe aningisaka. Lokola pe ezalaka ke ekoma nango ki chef coutumier ya molato. Soki alati, ah, oyo aza chef coutumier. Ata azalaka ne moto ya pusu, soki asali kaka boye chef coutumier. Bakoma okosa na kinganga, hein? Bongo mosusu akoki kozwa ayebi chimie moko. Akoki kozwa mbuma moko ya permanganate asangisi na nakosilisa te moto epeli asaleli yo bipale wana alobi ngai naza chef coutumier na mboka na ngai kuna kutu na mboka si balanda ye azalaka moyibi ya bantaba bamosusu Mais soki aye awa atie bongo chef coutumier donc elingi koloba lokuta esi ekoti esi ekomi mosika mpo bato balandi misolo bamboka etikali kaka bongo desordre ekoti na bamboka parce que religion étrangère eke ekoti mpe na mboka bachef coutumier mpe bakoma bon bankumu wana ya ntango wana bakoma mpe kokanga bango bandoki lisusu. Donc nyonso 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 ebebisi boyindo. Sikoyo mpo tozonga na bankumu wana o wana bazonga bazalaki nanu yambo bazala kopona bango na kati ya mabota te na kati ya mabota mpe mabele oyo ezalaki ya bino tozalaka na nkumu songolo. Ntango oyo azokende atikaka bokonzi epai ya nani? Ntango azokende atikaka bokonzi epai ya songolo pakala. Ntango atikelaki ye bokonzi, mibeko nini apesaka ye, seremoni nini asalelaki ye? Mpe ye oyo wana atikali, ntango nyonso mboka ekokota mindondo mpe matata, akokende epai ya nkumu wana atikelaka ye bokonzi mpo apesa ye bokasi oyo ye akokambela lelo. Makambo wana nyonso babomi-bomi tata mwasi mvanda. Zela mokolo okokoma mobange mpo okokoma ngo ozotambola na nzete na esika baya koyoka masolo bobetela bango te ntango biso tozalaki tala ezalaka boye ezalaka boye te moni bamikolo bazalaka bandoki soki bokepa na bango soki olie eloko na maboko na ye kindoki nzoka sikoyo bino na maye mingi ya mingi ya mingi oyo boyebi mpe bokoyeba na ntango yango bolingi bopesa bango mokako swa bobwakela bango soi na elongi mpe na maboko botransmettre bango to bopesa bango baenergie bopesa bango nguya bokasi oyo bango mpe bakosalela mosala bapastere baye bakimisi nde esika wapi continuité ya bolamu ezozala te mabe nde ezali nde esali ke ekeli vide wana na bamboka bakendeke lisusu na basource te bakendeke lisusu na base ya nzete te oyo ezalaka hein? Masolo bakoko bazalaki kotraitele masolo ya mboka bazokende lisusu te kokutana na bankumu ya kala bazokende te na babikinda oyo bobengaka cimetière. Tosala nini? Tovutuka kaka tata mwasi mvale totanga siku mpo nyonso ebotama lisusu. Nzela obe moko ezali ya kotanga siku mpo na kozongisa bomoto oyo obungisa na ntango molai ya bomoto mpe ya libota ya bino. Noko mbongo bongo maloba ongamboli ya bino motuna epai ya koko asuka mboka. Motuna na biso ezali boye enguma mokonzi Kinshasa etondi na biyamba ebele mpe tokomona ke na Kinshasa la plupart bakambi ya mangomba nyonso ezali na Congo bafandi mingi na Kinshasa kolongola ata mwa ndambu moke baza na ba province. Nzokande Kinshasa yango esika tofandi lobi bobengaki yango poto moyindo, Leopoldville tout ça lelo boye ekomi mpenza nde nayebi te so tobe yango lokola poubelle salite esika nyonso na kati ya Kinshasa. Nzoka na kotala bino bakambi boza ba leader oyo bokoki mpe komema bato kotinda bato na komipesa na bopeto. Toyebi te soki makanisi wana bozalaka na yango. Ntango mosusu moko mosusu mpe tokoyoka boye bavutuka nyonso bazokosala salongo, bazokata matiti, bazolongola bosoto ezwami nzinganzinga to esika boye likambo bongo moko mosusu tokoyoka yango te. Matondo mingi noko mbongo mbongo. Biso awa na television tango tosololaka mpe na bino tolobaka tango nyonso salite to bosoto ndeko ya maladi. Boye. Tozobelela, ebele ya bato bazoyoka. Salite ezali elembo ya mutu ya liboma. Moto ya liboma alelaka na fulu, moto ya liboma amonaka bosoto eza eloko malamu mpo na ye. Sikoyo lokola moto mwindo nanu molimo na ye ezongi na kati na ye te. Noko Mbongo Mbongo botuni biso motuna, mokolo moko bavutuka bakosala sangolo te mpo na kolongola bosoto to bazokata matiti na esika moko boye songolo? Soki biso tosali sangolo wana mokolo wana moko, sangolo mpo na nini bino bolobaka salongo? Ezali deformation ya sangolo, sala makasi. Ba deformaki yango mpo na elongola esprit ya mosala. Mpo esprit wana ya sangolo, yango wana epai ya ba chinois ezali esprit de Wukong, epai ya ba japonais shikoto, donc esprit ya mosala. Biso epai na biso ezalaki sangolo. Sikoyo mpo na ekomisa biso kaka bongo bongo, ale salongo. Yango nomoni salongo na esika bosala ba bilanga, botonga ba mboka, bosala boye, ekomaki ya kokombolaka na yango ba balabala mpo eza salongo. Noko Mbongo Mbongo, soki biso tolongoli matiti na mwa eteni moko songolo, mais mboka mobimba mikolo nyonso bato batiaka na bango kaka matiti, batiaka na bango kaka bosoto tango nyonso. Mais moto ya liboma soki akende ovandelaka na fulu, moto ya liboma soki amitiki salite ya motuya ezali ya kosokola ye, kokata ye suki, kolatisa ye bilamba ya peto, to ya motuya makasi ezali ya kokende kosalisa ye liboma esila. Mpo pamba te okoki kosokola moto ya liboma, okati ye suki, olatisi ye bilamba ya sika, kaka ndenge otiki ye abimi, ye wana mbangu na fulu. Ake amilalisi ne kutu na fulu yango, ake komitika ne na salite. Sikoyo osali nini? Ya motuya, silisa ye liboma. Biso tokoki kokombola esika songolo, mais batii bosoto mokolo na mokolo. Esengeli moto moindo ayeba ete bosoto eza eloko mabe, bosoto eza malade, bosoto eza bisika milimo mabe ezalelaka. Mpo na tokima yango, ezosenga biso topetola nzinganzinga na biso mpo tolongola solo mabe oyo epesaka maladi, topetola mopepe na biso, topetola mabele, topetola mai, topetola bomoi, makanisi na biso epetwama. Wana nde soki noko mbongo mbongo, tata mwasi mvale, tata mwasi zikonza, noko botale, noko tambi, noko molopwe bazalaka na koyokana ya malonga, kasi molimo ya Tata Mokeli ekambaka bango ntango nyonso. Mais soki koyinana ekoti, kasi monguna akoti te. Sikoyo botala bayindo ndenge bavandelaka. Tata Mokeli aza na kati, moninga azotekisa mikate ne ya kitoko, tala ba clients. Mbala moko yo motema ebebi, atekaka na kisi, bato bazoya kaka. Mbala moko no atiaka mayi ya bibembe po epesa batu nkele baya lisusu te. Ozomona moninga avandi ayokanaka na ye hein, aswaniaka na ye tata mbongo mbongo. O bino bokanisi ye tata mbongo mbongo alingaka ye pamba? Alesa ye zakalaka te. Sikoyo bandeko ya noko mbongo mbongo tango bakoyoka ke ndeko na bango aliaka zakala ntango sikoyo bakoya na ndako mwasi ya servir oyoki kaka basemeki babandi bandeko ya noko mbongo mbongo liaka na ekenge moni oya kotikala po atiaka yango zakala oya kokoma kaka zoba ne kaka boye omoni sikoyo noko mbongo mbongo na esengo alingelaka nengwa omoni sikoyo Azwaki likanisi, alobi, Ah, basafu mpe ebimi, eh? Nasombela Nengwa safu na mwa likayabo. Mais namonaki nasala ye esengo lokola eza 4 janvier lelo. Te nakumbele mpe na liputa o zakala ya moto ezosala. Sikoyo ntango noko mbongombongo akomi na ndako, Nengwa kuna si asalaki bitoto na kindungu. Donc noko mbongombongo ntango abwaki ka lisu boye kindungu na bitoto, alobi vanda na yo Nengwa, yo mpe safu nakumbelaki yo yango oyo. Ntango kaka Nengwa amoni safu mbala moko ale asote ayambi noko mbongombongo, yambi noko, omoni kisi ezosala. Donc geste oyo ya kosala ke safu, likayabu, bitoto, kindungu, liputa, nini yango moto ezomema mitema malamu, bango bamoni yango te. Yo mpe kende kosala bongo na ndako na yo, ndako no ekobonga. Zala na maloba kitoko, moni eza te otieli mobali biloko atuni ah, ndenge milenf likayabu eza te, otikaki boni? Otikaka boni? Azoloba mpe okanisa mobali, ah, vanda no kaka, tiaka basalela yo te. Nyonso wana ebomi ndako. Noko mbongombongo mutu ya liboma, silisa ye liboma, salite oyo mpo esila conscience ya moto mwindu. Soki ayebi te fulu eza maladi, ye moko akozala soki azwi bosoto na ye. Tala noko mbongombongo eza na bandako mosusu, mais eza somo te ndenge mopaya azoya, nde ngonga balingi bapangusa ndako, bale mikuwa na mesa, basani elalaka kaka bongo. Tika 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 bandako ya bayindo mosusu bamire okomona neti nzoka babinsekwa. Okoti kaka na lopango boye salite ndenge asisi kaka kolia kwanga na makasa na yango akangi, ata okomboli lelo noko oya okuta lobi babwaki lisusu yango wana. Omoni ata na bamboka mosusu, même pas bango bamindele basala basystème ya baservice wana ya assainissement, kolongola babosoto. Matondo mingi noko. Matondo mingi koko ya suka ya mboka. Motuna ya bokabwani ya mokuse ibale epai na bino ezali ete boyi bakumbi masuwa eye mokumba epesamela bino. Masuwa yango mbongi ekozalaka na ebale epai na epai oyo bokobunda bokolonga yango. Kasi mokolo mwa lelo motuna etunami: coup d'état raté euti koleka bongo na Burkina Faso, mboka ya Mbuta Nsakara boteyaki biso ete oyo atikelaki ingeta bango ya ibale babotami na eleko eye, kasi simba benda ekotika bango mosika te. Burkina lelo ekomi mosika na bangunduka bakosala ngamboli ya bango, molato ngamboli ya bango, kasi bato oyo badingami dingadinga ya kokweyisa bongo bokonzi ya ndeko Traoré eyobe bandeko ya bapays oyo eyi nzinganzinga na bango lokola Nigeria mpe bikolo bakotanga ngamboli wana. Na Côte d'Ivoire. Na Côte d'Ivoire. Ye kutu traître ya kala. Tina ntango ya ba Houphouët-Boigny, Houphouët-Boigny ye moto abomisaki Sankara te. Na ntango ya Mitterrand. Motuna na biso evandi eteni wana: Sankara ya mbala eye bakolonga bango to pe te? Motuna ya ibale euti epai ya bana kasi miike. Mangomba ya banzela Kongo mingi bakoteya bana lobi ete Fumu Kimbangu azalaki kobomeli bangi makasi. Tumbaku ezangaki te na libenga lya ye. Bakoteya yango bana yambo bakota kilongo, milingi ekomata ekei ezongi boye, tumbaku ekozanga te. Ezali bino bakobi mosala ya Walongo Fumu Kimbangu na biso ya Ngitukule Masive Lulendo wa Lunungu. Maye bakoteya bana ezali bosolo to mpe bongo lokuta? Soki eyi lokuta, conséquence nini mpo na mikolo ya lobi eli koya na kati ya sango eyi? Matondo mingi. Matondo mingi mpo na likambo ya Mbuta Traore. Milimo ya bakoko ezali ekobatela monguna na makanisi mpe mayele maye. Biyano kaka ekozalaka na monoko na bango moko: l'homme propose, Dieu dispose. Nde biyano tokopesa. Mabele eza ya bakoko, tolala tolamuka totala lobi. Mpo na bameli bangi, mutu na mutu azalaka alukaka raison na ye. Omoni bamimeli bangi bazalaki koloba na periode ya president Mobutu. Bo bino bomonaka ndenge alobaka ndenge wana, okanisaka eza pamba. Si atikalaka kobenda nanu, abendi milinga tige mobimba, nsima na yango aye wana ba nye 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 sako. Omoni nga moko tupesi na yoka yanga. Oh. Oh. Omoni ba courage wana azalaka nango. Donc aza ko utiliser prétexte wana po permettre ye amela bangi mpe amelisa baninga mosusu bangi. Omoni? Eza lokola bato mosusu balobaka omoni un tel yoka nti bambongo eza asalaka bambongo na ndako na ye. Mais nzoka lokuta bambongo basalaka yango na baimprimerie. Na ndako ya motu moko te basalaka mbongo. Omoni? Nganga ndenge aza na soki azokosa bato, omoni un tel nga motu na matisa ye un tel. Donc baza koutilize oyo wana ndenge kaka bozomona mpe mangomba yango ezoloba ete awuta awa, biso bato otangisa ye. Me bokotala, me yo moto otangisa motu wana, mayele oyo motu wana azotangisela bato, yo oza nango te. Tokopesa toli na bilenge, diamba eza eloko mabe makasi. Mpo na nini diamba elongolaka bomoto? Epermetaka molimo mapaya ekota na kati na yo mpe apesaka bavision moko. Tala, oyoka oyebi, moko mosusu nakendaka mpe esika moko ya bana obongwa oyo bamelaka bangi wana. Babengisaka ngai, ntango tokomi wana kiti eza te. Bayebisi biso o epai na biso ya kiti ezalaka te mpo mokonzi azalaka te. Nakamati mouchoir, natandi, navandi nanga mpe na mabele, na bandi oyoka bango o ndenge oye Nzambe azalaki awa azelizeli yo. Nzambe akei. Oyebi, navandi nano, naza komituna bi ah. Soki Nzambe akei presse ndenge nini? Mpo amonaki ngai deye naza koya, nakangamaki nde na zelo. Soki natuni bango siko, Nzambe wana amoni ngai te ke nasi nakomaki na secteur na bino, me zelo nde moto ekangi nga mpo nakóma na retard. Bo bobenga ye azonga oyo lokola asali bo akoya lisusu te. Bino bomonaka mpena Nzambe yango awuti kozala Nzambe. Wana bangi. Tala liboso wana banzete misato ya bangi ya minene. Sikoyo nazotuna bango, bango baloba na ngai yo te, omoni bino ndenge bozoteya na bato oyo bakoya kolanda bino, so omonika banzete misato ya minene ya bangi oyo, bakoya bayebi kaka ke oyo eza mboka ya bangi. Bilenge, botika, botika bangi, botika. Kasi mokolo mosusu elali mikolo kaka ndeko wana na kati ya liboke ya bato ya bangi oyo aloba ete mokonzi azalaka te, nayoki kaka akoma mokonzi ya Basi. Mosusu lisusu kaka ameli bangi, alobi awuti okutana na Nzambe. Nzambe atindi ye epai na ngai napesa ye mbongo ya garanti ya ndako. Sikoyo na ntango yango wana nazalaka na 75 $ na poche. Ekokoka nango mpe mwa mbongo yango, napesi ye 75 $, atomboki. Ndenge nini ozopesa nga 75 $? Fallait opesa nga ata 200 to 300. Mais Nzambe oyo bokutani na ye azomona te bapoche na ngai eza vide, eza kaka na 75 $. Siko Nzambe oyo alakisi yo wana bandeko kutu mosusu bazalaki batomboki, en tout cas bima, bima, bima. Babimisi ye, moto amonaka Nzambe. Sikoyo akomaki nini? Ake kaka na cabine moko, afuti mbongo, akompose numero na ngai, abengi: "Allo, mama na yo okufa." Pa akati, akei. Okozela mikolo misato minei. Mama na yo, yo ozosalela nga makita. Oh. Bangi. Bangi. Somona. Botika yango, botika. Mpo ekokomisa bino oh, nga naza roi. Oza roi epai wapi? Te botika makambo. Batika bangi. Matondo mingi. Walongo Mfumu Kimbangu atikala komela bangi te. To topesi bino bandakisa mwa ebele. Botala mokili ya bato ya bangi ndenge nini ezalaka. Ti bayembaki ke Nzambe na likolo bango bayanke na se. Bangi te. Matondo. Matondo mingi Nesongia Nzila, matondo mingi bandeko balandi ya epai na epai. Naliki na bolamu ete awa nde mpenza tobendi bongo suka ya manaka eye elengelamaki mokolo mwa lelo. Ezali bongo, ezalaki bongo masolo ya banoko na batata basi pene na bango mei koko ya suka ya mboka Mfumu Kusu Kiambu Muzala Panda na Angola. Bapesa bana na bango mapamboli. Ingeta. Tokozongisa maloba mingi ngambo ya bino nkoko ya suka ya mboka mpo ete bopesa mapamboli na bana mpela moko maloba bokabwani yambo ete biso tokanga mpenza bisakali ya biso na ntina ya kozonga na bipai toutaki na bamboka. Matondo. Tokoloba na bino boye, generation ya lelo biso banso tozali de 0 à 100 ans. Mindele oyo bozo mona ba herite ba koko na bango to ba boti na bango. Ba arabe ndenge moko, ba asiatique. Biso pe to herite bongo. Biso sikoyo to herite domination. Lokola ba koko na biso na ba boti na biso bazalaki domine na ba mindele, ba arabe bazo ya ko domine biso, ba asiatique bazo ya ko domine biso. Po generation ya lobi ezala lisusu domine te, toluka toyeba masolo ya maye maleka, nini esalaki mpo tokoma domine. Sikoyo tokosala nini? Il faut tolongwa na molimo wana oyo ekumbaki domination, molimo wana ya kolula mundele na biloko na ye, molimo ya komona ete sans mundele eloko ezali te. Eeh! Sans mundele, kozanga mundele nde bolamu na biso. Po mundele asalela biso mayi te, asalela biso mopepe te, asalela biso pe mabele te, asalela biso pe bilei te, asala pe biso te. Mundele te moto akelaki biso. Ye akela ba koko na biso te. Ba koko na biso bakelamaki na Tata Mokeli oyo ba reproduisaki bo Tata Mokeli na kati na bango. Tango mundele aye akoti, nde abebisi biso sikoyo. Ekobeba na biso sikoyo mpo na tosilisa yango, il faut tobimisa kibopaya oyo eyaki epai na biso. Alors faut talela yango na kolia biloko oyo nazolia ya bakoko to ya bapaya, monoko oyo nazoloba, nkota oyo nazoloba ya bakoko to ya bapaya, mutu na ngai eza na suki oyo nayambi na bakoko na ngai to ya bapaya. Lolenge na ngai ya kozalela eza ya kiboyindo to eza kibopaya? Lobi bolulaki ba frites, ba mayonnaise, lelo bokomi na ba shawarma. Mokolo nini bokolula ba kindungu? Mokolo nini bokolula kwanga ntolola? Kasi yeba ete eloko na eloko tango boliaka yango, bososola boye, nzoto na biso ndenge ezali, eteni yoko yoko ya nzoto ezali pe na molimo na yango, na lolenge na yango. Ndenge ozolia eloko wana bakoko no baliaka, yango ezalaki ko renforcer poumon na bango. Eloko boye baliaka e renforcaka foie. Eloko boye baliaka ezalaki ko renforcer estomac, michopo, motema, mpe bongo na bongo, miso, bokasi. Ntango bazalaki kolia bongo, yango ezalaki kolingisa bango ete soki bokono ezoya, akolia eloko moko songolo eke ko corriger esika mbeba ezalaki. Yango wana ba hopitaux ezalaki te. Mindele sikoyo tango baye, baleisi biso biloko oyo ezobalana te na ba nzoto na biso, yango eboteli biso ba bokono. Elongoli biso na etat naturel, etie biso na etat artificiel. Sikoyo na etat artificiel yango ezokende kolingisa biso tokotaka na ba hopitaux po bango batekisaka ba kisi na bango, basala commerce. Ya maye ya bango bomoi na biso ebeba. Bayindo. Lobi epai tozokende, mokili mobimba ezovutuka, ezozonga na esika oyo ebungelaki. Bino boboyaki bopaya. Makila na bino, sentiment boza nango oyo bozweli na baboti, ba religion etrangère bosambeli yango mpo baboti na bino bato bapesi bino influence wana. Sikoyo bozonga na boyindo na bino, mpo na kati ya boyindo tala ebele ya mapamboli, tala ebele ya mayele. Naloba na bino nini na bisika bozwami? Ah! Tala nanu kaka pembeni ndeko oyo aza pembeni na yo, yebisa ye oza ndeko na ngai solo. Bongo, bongo mapamboli ezala na bino, epesa bino mbotama ya sika, molimo ya sika ya Tata Mokeli ekamba bino elongo na bino, tokela mokili ya sika oyo mondele abanda komilelela kuna. Ba asiatique na ba arabe baya lisusu te mpo na ko dominer biso na domination ya 600 ans bazolengele mpo na biso, kasi biso na mbotama ya sika, Congo ya sika, Afrika ya sika, boyindo ya sika. Matondo. Matondo mingi. Banoko bopambwama. Matondo koko ya suka ya mboka, toyambi yango, totoki yango na bikutuli ya biso, tokopakola yango na bilamba, tokolakisa yango bana ya bana ya bana na biso ete tozalaki banoko, tokotikala banoko, bayata basi pe na bango mei. Koko ya suka mboka nesongi ya nzila fumu kusuki ya muzala panda na ngola mokobi misala ya walongo fumu kimbangu na biso ya ntukulu ya masivi wa lulendo wa lunungu eye batindaki mpo na lobiko ya loposo moindo onte ya mokili mobimba epai iso moindo akamatami. Ezalaki esengo na biso komona bongo noko mbungumbungu bobembo ya molai kino na esika tokomi epai ya koko ya suka ya mboka pela moko tata mwasi Mvale e boni boni te tata mwasi Zikonza Monyama pela moko na noko Konka Atambi pe na ndeko ya biso ndeko ya butu na moi elobaka ye mei ete ekende bato etikala bato noko Butale. Ezalaki esengo ya kozala elongo na bino, kasi na malingi na sima tokobosono te soki bobikeli bongo mboka ya koka suka ya mboka na bonzenga na yango iso na longengo na yango iso eyina moto moko abatami na sima na yango ye wana akomipesaka butu lokola moi mpo na kopesa biso na bino miso engala mpe emona bonzenga ya manaka moye kilandi mbala mbongo totombeli mbo mbote mingi matsanga. Esengo mingi o ngambo lya bango, tika ete mikolo ebakisama o kati ya bokasi ya mosala moye. Mpela moko elongo na Nengwa Diakota, topesi mbote mingi balingelaki basukaki biso na nzela ya masini. Tomonoki bongo ndeko Futila azalaki esika ye wana mpo na kopesa biso na bino makoki ya kolengelama bilili o nte ya maboko ya ndeko Kwaku. Soko toka mongongo bolamu, toloba ete matono mingi na coach Matumona, boni boni te ndeko Mbala, mpela moko na bolengelami ya bakasa ya manaka bolandi biso. Tomoni bongo ndeko Ngala Kumu, boni boni te Kumu Ngala Zumbu, Kumu Ngala Zumu. Tobosani te elongo na bapandisango, boni boni te ekililani na biso Sercab butu lokola moi mosala penepene ya bango mei na ndako ya mosala na esongi ya nzila, boni boni te tobengaka bongo bandeko bayi bongo mike, tokotanga bakombo tokozanga atako bamapasa bakotala biso epai na epai, tokobalisa miso kuna tokomono bampinga. Ezalaki esengo na biso ya kozala liboso ya koka suka ya mboka. Tika ete kimia walongo ewumbela onte na bota na biso na bino koko ya suka ya mboka. Matondo mingi pe bomoi molai biso na bino kino ngomba ya bilaka. Matondo mingi. Mbala nsima tokutani, ezalaki bongo masolo ya banoko pe batata basi. Mpo na mbala nsima tokutani.